Oyebi, soki bazotumbola yo na réseaux sociaux, yo avant répondre, linga mpenza oyo insiste makasi, oyo baproblème yango eza nini, oyo ezopousse alobaloba bongo na baréseau. Pomoni baréplique mosusu ezalaka tellement makasi, mokili ekobosana ke ezalaki droit de réponse ya baprovocation na ye, ndenge abandaki koprovoke yo na réseaux sociaux. Yo ye juste mposala droit de réponse, bato babosana, bato bakomona nzela likambo yango. Yango wana mpo ya yo ezalaka ya yo ya moke, ezalaka te. Biso tu toyebi, biso tu toyebi ke ya yo ya moke ezalaka te, ezala tellement costaud. Abanda soki kolobela bato, botala bino mo bomoni te, bino mo bomoni te, mais bato bakobosana ke moto abandai moninga eza yo. Donc mwa moke nalai nango ya kolobela bino mpona lelo, yango wana.